Bonjour Banakin, Bana Brazza, Bana Angola, Bana Bruxelles, Amérique, États-Unis d'Amérique, partout dans le monde entier. Bana Poto Mobimba, Oboso Landangai, na Ereka Info TV. C'est toujours moi, Gloria Mboukou, votre journaliste. Abonnez-vous massivement sur notre chaîne YouTube, Ereka Info TV. Chaîne Nabino Bobandolanda, actrice Nabino, acteur Nabino, musicien chrétien, na profonde. Parti politique, ma communion sera opposant au posa et ça la katia chaîne Nabino Ereka Info TV. TV Zongelengi, dans le but par ailleurs, dans la Ereka Info TV ne makam. Dans chaîne Nabino on a ma solo nion soro et patama, la katia Ereka ne vous opunola. Dans Ereka Info TV, donc ma vie pour zapper zapéter. Pour Betika Ereka Info TV. Donc abonnez-vous massivement sur notre chaîne YouTube Ereka Info TV. Donc ma vie TV Zongeleng. Donc chez Gloria Mboukou Ndemakam. Dans la fille en couleur. Donc ma vie TV Zongeleng. Ni par ailleurs. Donc vous appelez les soutés. Donc si vous avez la procès d'information, on y a se batama, vous avez la procès yeba. Au Betty Ereka Info TV. Donc ma vie TV Zongeleng. Alamuki na tongo nalingi na yoka basangwa mboka Alamuki na sisa nalingi na yoka ba information na uti mosala nalingi na yoka sangwa mboka Qui cherche trouve Ereka. Bonjour, bonsoir, la fidèle internaute Nyonso, au Messala Kolandanga Gloria Mboukou, la fille en couleur. Et bonjour, bonsoir, la bino, la bisika Nyonso Bozali. Selon RE, Koutane Libino, la bapéo Nyonso, bisika Bozali. Bon dimanche, la bino Nyonso, bisika Nyonso Bozali, la Gloria Mboukou, la fille en couleur. La bino fort, dans la préférée, la bino, la bino, Ereka Info, la bino, le Messala Kolandanga Gloria Mboukou, la fille en couleur. Na Ereka Info TV nde makambo na mesaka koloba tango nyonso bo s'abonner na chaîne bino Ereka Info TV bo s'abonner donc partager yo be pesa baninga makambo pesa pelenge donc chaîne moko ka Ereka Info TV nde makambo bana kinde bo mebebika ka Gloria Mboukou la fille en couleur dans na mesana ko kota luka po na lobaka tango nyonso biso na Ereka Info TV il mange de côté sur le terrain pour la bino il mange mais formation vraiment il y a solo pour te faire ça le ko eza lokuta te to yi baba bloka na YouTube te biso de créer kande ya biso dans le 24 avril 2022 Papa Wemba biso soyebi awa na Congo na biso ya c'est que Papa Wemba akufaka le 24 avril 2016 akufaka na Abidjan lelo eza le 24 avril 2022. Donc depuis l'Iwa ya Papa Wemba et ça lui déjà 6 ans. Depuis Papa Wemba Kenda à Tikabiso, depuis Papa Wemba Koufa Kota Mabele, biso soye bidon, on mange à Papa Wemba paix à son âme, Papa Pe Manakimia, biso tolela en France. Donc Gloria Mboukou, dans les la foti le long dans les la ngaka. Debo Monica le eza. Donc Papa Wemba Koufa qui n'habite la Gloria Mboukou la fille en couleur na rotika boete. Il faut na kende Papa Wemba zaka vraiment mutua. Biso toyebi Papa Wemba Papa Wemba sala minene na mboka oyo vome Papa Wemba bomona Wemba statina etikala ko Papa Wemba vraiment azalaka mutu lokola ba union sorti à part ko sala musicien azalaki pe sous sa père et non toyebi Papa Wemba lenga azalaka Papa Wemba dans la tabakasi les grands sapeurs na kati ya mboka oyo dans sala histoire donc ba ndoso ba yebi mokimo bimba yango lelo to bité photo kita et ça Papa Wemba azalaka na molokai dans le lot de biti sur le terrain na molokai to zawana. D'abord, on a un temps à Rolanda, on a le lingue va s'appeler, on a papa et la micro à Ereka Info TV, on a osongi la bino suspo, bon c'est la mouké boyo kanon ba. Ereka. La télé, conseil d'information et assure, la fait des sociétés, Oya Kinshasa, ma solo ya promotion, Kaka Ereka, et qui a ba reporter bien formé, et pas ya coach Malukanga. Malukanga la télé, conseil d'information et assure la fait des sociétés Oya Kinshasa ma solo ya promotion Kaka Ereka et qui a ba reporter
likolo papa wemba akufaki ngai toyeba soki mpona bino bana molokai eza ndenge nini okosala papa wemba to ndenge nini po depo akufi banda 2016 ti lelo 2022 esali déjà 6 ans tonga toyeba soki ezoleka ndenge nini matanga esilaka mbangu mpa bapaya ndenge papa ye moko alobaka ekasi epa bakolo nango epesa vraiment temps biso toya bakolo matanga bana ya papa ya solo mokuwa moko na forme papa tika donc babi tout est cher chez nous les habits chers voiture chère la maison chère même si madame donc histoire bachangeaka te nde mo papa loba donc tokobosana papa jamais toujours tokokandeleka bagrand dommage parce que papa kolo histoire ye moto alakisa nzela donc tokobunga te wakolo histoire kolo idéologie le grand kourou donc l'union kwatembe donc omonaka chaque temps matongo ebebaka chaque année matongo ebebaka mpo aza le seul musicien oyo asala mboka na ye chaque année balelaka ye ce n'est pas donné à n'importe qui et puis il y a tous les musiciens ezala matere ezala pe te ezaka mpa na ye moko wemba ebele bakokopie te mpo bakoka kokopie pe te na bomoi jusqu'à la mort bakoka mpe kokopie te yango tozobeta baforme ndenge ezala kaka nde ye moko alobela toujours na couloir tokotelema tala bapierre kendal soki ebimi boya mama joblie c'est que ma belle il y a quelque chose ici dans la degré ma pièce cravate oyo bamatikelanga tala obama valonga na pouvoir ati apesinga cravate peti nani elongo apio te soit cravate papa lela francisco simanto yeyo francisco simanto fabrika en France papa lela te degaki bapièce nayebisi yo histoire tokochange te na miti amatongo eza ya kobeba ntingi pulo akangi abebisi asala organisation na ndenge tu nini ntingi asali te nini ntingi pulo honorable asali te aza moto forme yango bakombine bango na papa boye mpo papa ya mutu tosangai na papa moto forme mkuwa moko mutu tosangai na papa moto forme ya mkuwa moko ligue des serviteurs ezosunga tala niveau participe na mambo ya papa 6e année ntingi pulo atie bamoyen nyonso ange atie bamoyen nyonso ange biso totie bilamba nyonso ange mpo toye kobeta tokonfirme ke kini nyonso eza owuti parci parlo oyo okutana okokita kadeka bamama joblie aloba abenga nyamanyama na kombo na ye deka bapiesi okosana te kindoki nayebisi yo donc na mito na matongo eza kobeba so okiti kandakanda to wana 10 podium eza wana akutana omeka te akutana donc kindoki nayebisi yo voilà nasepeli makasi. Merci à trop, mais il faut pas travailler dans la cadre. Et la Marabaco, comment on a maïsé, maman Afrique, mon fini comme mon Mobimba, les cassavanes depuis au fond de la Maman Afrique, au Monio, pour le 24 avril, les amoukolos au Papa Wemba à Koufaka. Au début, Papa Wemba qui biso depuis 2016, les lots des 2022. Le 24 avril 2022, début déjà depuis le Papa Wemba et ça déjà 6 ans. Début Kakende, le message après le Papa Wemba, le message à l'opération, pour l'organisation nationale idéologique pour la SAPER, les avocats qui ont ça n'a pas pâté, pour manifester la hommage par papa. Donc on a dit que parce que le lot des autres ndenge nini faut que on a dit que ba bitete Papa Wemba batu bakanisa kayeka ka to ndenge nini we ba ndenge nini ezoleka. Merci. En tout cas, mingi biso eza lokola na bokolo epesanga pasi na koti na kota ba musicien na Papa Wemba azalaki musicien pe azalaki sa père le grand sa père mais tant biso ba sa père toyaka tozaka na pasi mingi neti nga mama Afrika nzoto etungisa ngai mais na ye kaka po wana aza mon père donc epesa ngai mawa ntango nakotisa kati ya molokai ava na koloka na wawa nasentiraki donc père azali yango wana ozomona biso basaper bana zakari bababase tozanga bisika oyo te na jour oyo Papa Wemba akufa oui akokisi 6 ans yango ozomona bajournaliste baza awawa mpona kotala makambo ya Papa Wemba mpo ya kozwa mpe makambo ya Papa Wemba lekuru
yango naza na mingi ya koloba te bino moko ozomonaka forme ndenge betamiforme mingi ebetami bokomona kaka ngana mingi ya koloba te po biso banazalaki babapaswe antuka tolataka mpe biloko baba te bino moko bana mikili monde entier Brazzaville bozomona mais malgré que nazo reconnaître que bato ya Brazzaville baninga na biso sapi nazo ndima yango ngama mafrika na ndima sapologie euti na Brazzaville na ndima yango nyonso boti kolanda lolenge papa Wemba bazolela ye lolenge basaper balobi mpo bango bamesana toujours dans absence ya papa donc epesa bango vraiment passe yango balobaki le 24 avril eza mokolo oyo bango bakoki kobosana yango te donc bakoki kobosanaka papa Wemba te ti mokolo bakokufa donc papa Wemba na mokilo bakobosanaka ye te donc moi ke donc mokilo ekufa nde papa Wemba azala efase na mokilo so ete si lotaki ya mokilo ezali kaka donc papa Wemba akozalaka efase te yango balobaka ke artiste ne meurt jamais donc papa Wemba kozalaka efase te kozalaka mpo bano mpe bazokola mpo bakuti idéologie esi bakoke koko na bino moko to kokobar na bino moko azalaka saper papa Wemba mpo bayeba Wemba tobosana ete zaki azolakisa mwana mpe azolakisa akokitaka melodi ya papa Wemba na ye yoka ye oyemba Viva la música, viva la música. Que viva, de Papa Wemba, viva la música, viva la música. Amazonia. En tout cas, merci beaucoup, merci. Nyonso boyoki ndenge papa lobi ke akotika ye monte koyeba idéologie wana mwana balanda yango bakokota bamwana boyoki mwana na beti banzembo ya papa Wemba mwana yebi banzembo wana lokola seri wana azalaka bino bomoni akatekikani ya 4 ans oyoki abeti banzembo wana leloko azalaka vraimen na seri wana antuka papa tomoni tokaka toyeba po tomoni bagriffe minene betami awa po papa Wemba ye moko azalaka moto ya sam tandike bato baza na pembeni na ye nsima na ye donc bango mpe bakasaka idéologie wana tina mwana mpe donc antuka kipe mwana la mokende nga yembi mwana yembi lokola azalaka papa Wemba azalaka donc ndira la bepoke wana azalaka bobi lolenge mpe mwana yembi nayebiki ya bosepe nango la bandako na bino donc boyoki ndenge papa Wemba bazolela ye na kati ya village Molokai. Ok. On n'est pas demandé le 6e anniversaire ya papa Wemba le Kourou. Donc il veut musée Mangoko Tozomona Léopard de la SAP équipe nationale. Les invités les sous-notés diplomates. Donc kuna après toquer les métropoles. Donc on n'est pas demandé. Donc le 6e année depuis la mort de papa Wemba. Le veut Koulangenge musée toujours. On n'est pas à demander le papa chéri Binadama. Et ça peut. Ah oui. Quand on a pas pour vivre événement. Toujours. Moi je suis inspecteur Léopard. Maramba bilamba. Il n'y a pas de climat. Bilamba de to beta forme tout comme la joie on est na ba continue à bloquer bona ba banki. Au moment na la tibo na senti na banki nana. Information et assure la fait des sociétés Oya Kinshasa Masolo ya promotion Kakanereka équipe ya ba reporter bien formé et pas ya coach Malukanga et pas ya coach Malukanga Information et assure la fait des sociétés Oya Kinshasa Masolo ya
Oli même à quel âge? Bonjour papa. Lelo eza le 24 komisa soyebi ke eza le 24 avril mokolo papa wemba akufaki donc yango lelo tobi tokita na village molokai donc takandakanda masimandima koyeba lolenge nini kozolela papa wemba po tomoni baforme vraimen ezolakisa vraimen oyo vraimen ya papa wemba tena toyeba soko ozali ndenge nini ya papa koexplike moke bato baolanda yo po bana poto mosu baoloba toke papa wemba na kimba po jenesida komisi baba oke bakosala papa wemba na kimba batanga lezolela mpe bakami bayeba so papa wemba vraimen honneur wana eza kaka tole po asa déjà 6 ans banatika biso depuis 2016 ti lelo 2022 opesa kombo na o bato baolanda biso papa wemba alivia na biso okobanye bana na filme papa wemba selesete neti avant kufa tozalakani na brasa après brasa yaki okufa na bitan nga nazokumosi donc depuis wana nayaka licence te nayaki après 5 ans na ye ne passé nazalaki na oyo mpona ya nanga depuis nane laba nanga na kini donc papa wemba ali donc idole nanga d'abord numéro 1 pire vieux yango somoni forme ezolata maboye parce que atikela biso idéologie moko mwana poto elamba na monde oyokaka liwa ya papa wemba esalaka yo ndenge ya voisin aka bisa nana voisin na toki na ntongo babengaka bien na bibesi komi poto nalalika wana na bisinakoti na net nakangoona kodon na yale 4 ans na 5 ans kunaka bakosi boyeza lindoke bakosomba mamopangu te bakamba bilanga Bosomba loko yini na via mokiko ke ya papa ko singa mjana donc jani no na ko na yango ke ya yo son ko moto sa no tenu ekino siko ya bino eleki tina ba dictionnaire elo matoya ba dia mwana aza star moko bosa na bomba te ikon ya wana la vie il y a l'éducation à vous amener ça donc bato nyonso boolanda biso boyebi te boyokaka ye papa oyo babwakasaka ye koma mamie donc yeyo donc mwana kotwa ntongo biloko bomonaka elamba eloba bialakisaka kripie po ye asombaka bila mwana kotwa ntongo donc aza ndeti bango teke bato banakino osela batindela ye adolakisaka kripie yalakisaka kripie po ye nde abi papa batina bango idéologie mbongo ne elamba ala mutuka bien ya biloko bomona mutuka na ye donc mutuka cher donc pokosinaa mutuka wana tokomela biso na suka ndenga glore ya mbuku na mesa nanga koloba bosabone masivema na ereka info tv nde makambo napesi mbote na ngai na pacheli kangaka grave depuis paris napesi yo bambote ebele bisiko ozanga glore ya mbuku la fille en couleur nalela yo trop napesi mbote na ngai na Seigneur Belon, maître Belon de Matete, na pesi mbote bisika nyonso ozali napesi mbote na ngai na DG na ngai mon boss le pasteur Pakoche Malukanga napesi yo mbote bisika ozali napesi mbote na ngai na mama Rachel Malukanga
famille mobimba exaucé bébé j'adore na lela bino po na pesi bino sombote bisika bozalinga gloire ya mbuku la fille en couleur donc bo continuer kaka kolanda nga donc bo s'abonner bo partager pesa pe baninga elenge bonga gloire ya mbuku na lela bino droit bo zape te bo pandaka na ereka na phone nde makambo donc komona ni mbala sima qui cherche trouve Ereka formation ya su fait des sociétés oya Kinshasa masolo ya promotion kaka Ereka équipe ya ba reporter bien formé et pas ya coach Malukanga